nécessaire. Banzembo pe ezali nécessaire. Bandoto ezali message. Nzembo ezali message. Mabondeli kosenga pardon na Tata Nzambe po alimbisa biso. Papa Mfumalongo na 91 libondeli na ya suka. Tolanda ngo sikoyo toyoka. Ayebaki ke pasi kotikala na biso awo. Biso tolemba te na mabondeli. Toyebise bato ya presse. Botia libondeli ya papa. Okumbi tata mwana pia elimu santu kwa na bofungwami ya Conférence Nationale ya Lobby. Toko pesa maloba na biso na Tata Nzambe na nkolo Yezu na elimu santu poate bazale ilongo na bato minene oyo baponami poate bazala kuna tobondela. Tata Nzambe bolingo na yo munene na ntina mususu te osalaka bisu na lolenge na yo. Osali bisu na lolenge na yo na ntina mususu te. Mpwate biloko biso oyo osalelaki na maluba mokonzi ya bango mozalaki te. Satana ntango amoni boye ami déclaré être mokonzi na bango. Alobi na yo ete tikala kuna likolo ngai awana se. Yango wana nde osala kabisu na lolenge na yo. Muyini Satana asilika asalima so oyo kokaki poate bana na yo mibale oyo Adam et Eve balonga te ya solo mobeko moko opesaki bango bambuma nyonso tu na kati na jardin na yo balia na bango kasi nzete moko basimba te pamba te mokolo makusimba bango bakukufa. Muyini Satana ye na mayele na ye alobi le contraire nde bokukufa te kasi bokukufa banzambe lokola ye moko pamba te ye alingaka nzambe mosusu te. L'orgueil ekamati na tata Adam na mama Eve na ntina na l'orgueil ye moko Lucifer akitelaki awana se. Yango wana nde alonaki na tata na mama bankoko na biso ya liboso bakoyaki bamimonaki ete solo balataki elamba te bake kobumbana. Yo tata osepelaki te bajwaki etumbu wana bango bajwaki na mayele na biso na bomutu tozalaki kokanisa nde ezalaki bato mosusu orke ezalaka biso tozali kolobana na yo na lere boye. Banda ntango wana yo obengani biso d'ailleurs biso moko tokimaki mawa esalaka yo me mawa na yo mpe kaka esalaka omonaki soni obongisili biso makambo ndenge na ndenge. Ntango ekokaki ntango omoni ete mutu akumi musika akumi lokola nyama tokokaki yango na ntongo akomaki lokola nyama abandi kosalaka makambo oyo ya somo babebisi olie basenga bolimbisi basengaki te. Kam aye kobebisa olie asenga bolimbisi asengi te. Nimrod aye kobebisa olie asenga bolimbisi asengi te. Bawana nyonso tu ezali biso mawana yo munene otindi mwana na yo Yesu Kristo aye kokufa na kuluzu na ntina mususu te mpoate yo lingaka te nde Satana a déclaré vainqueur na kati na mokili oyo yo osali ya solo amiloni na makambo ebele bato babusani yo. Yango wana tokomi ba sorcier, yango wana tokomi ba magicien, tokomi ba rose chrétien, tokomi ba franc-maçon e makambo ndenge na ndenge tokamati yango totia yango na mabenga na biso tobusani yo. Yesu aye asali makamusi babengi ye imposteur ye ayaki poate ayakuluka biso
liloba na yo ete tukuli bwana libwa bango bakotaki moko azangi malamu mpe ye tokenda kuluka ye toya kutia ye na ndako moko mpo ate tosepela 1921 likambo ikamwisi biso pamba te tozalaki kumimona ndenge tozalaki kooka nde tozalaka bana na satana nzambe mutu asalaka biso te me banda le 6 avril tomoni ete solo yesu ayaka kuluka biso na ndenge nini oyo ngai tata na ngai simoki mbangu nazali okanisa solo azali tata na ngai ore ye azali na ye ndenge mosusu banda mokolo wana tomoni ete solo ye azali mutindami mpo ate oya kolongola biso na minyororo 70 ans eleki bamundele balakisi biso mpasi 40 ans persécution ndenge na ndenge bato basalaka biso mpasi wana banani bazalaka biso bato mwindo maoyo bango balonaki ya solo bamundele bakei le 30 juin 1960 tozwi indépendance kasi ndenge tolandaki muntu mwindo bato batioli bato bamonisi biso mpasi soko totali na 75 bato ebele na idiofa bakufi na ntina mosusu te mpo na maoyo kaka mazana biso na mokolo mwa lelo persécution olie esila esili te ya solo tomeki mpo ate tolanda matami na yo nzela na yo ezali moselolo lelo oyo tokumi esika mosusu depuis le 24 avril 1990 epesamanaka nzela ete mokili mwa biso malamu nde tokota na makambo ma demokrasi solo bato basepeli kasi tozali komona de demokrasi yango ebongoni eloko mosusu biso banso ntango tooki demokrasi tokamate likambo na biso na mabenga tobongisi yango ndenge elingi biso na ndenge malamu nde tobomana malamu nde toyiba malamu nde tokenda kubundaka respect ya mutu ezali lisusu te ndenge Adam et Eve bamona kende makbulumbu kasi wole basenga mulimiso basengaki te ebiso mpe makambo oyo tosali mingi esepelisi yo te sikasika wa bisi nyonso tobeleli ntango tooki kaka bandubi kuna na poto conférence nationale afrique lelo ekumi na pasi afrique nyonso tu troublé mpo na nini mpo na conférence nationale pamba te toyibi nango ntina te oro ezali lisanga oyo etia bana na mokili moko esika moko baluka nzela mpo na nini tozali komonaka bolamu te kasi sikasikawa tobandi komitiolesa biso moko bato basepeli mpamba te batii biso mubulu na kati na ndako na yo na mboka na yo na afrique na yo oyo elobi ete afrique berceau de l'humanité tooki yango matoi na biso mafungwani kasi berceau de l'humanité elobi nini bato minene bato na mayele soko totii abakosi na biso soko totii cravate na biso banda ntango wana tozali komiyiba lisusu te tokamati mayele na biso na bomutu totii pamba te muyini satana asi alonaki biloko oyo nyonso tu ebebisi mokili mwa biso sikasikawa tokumi bamitelangano solo tomimoni nde tolati kitoko eloko nini tosali na biloko oyo tolati ndenge tolati li tomimoni ete solo nakuki okamati lunette toti tokamati cravate bia bakos be tokamati biloko ndenge na ndenge bachaussure kitoko eloko moko tosali esika wana ezali te bele moninga asalelaka biso lobby conférence nationale
ezali mawa po ate tolembola likambo yango tobongola likambo yango lokola eloko moko ya kutia mubulu ya kufingana ya kutongana ya kukambata baposition ndenge na ndenge or que lisanga yango tosengena yo nzambe na biso zala assistant moko te na kati na salle oyo ebengami ete salle de conférence au palais du peuple oyo bakozala yo tata kotika mwana na yo moko te pamba te satana asalaki mutu te bango nyonso bakozala kuna lona bolingo lona mibeko elona misala likambo ekangi likambo na biso yango wana soko bolingo bozali soko tozali bana na mibeko esoko tozali bana na misala bokani ekobima na kati na ndako oyo kotungola biso mokili mwa sika nzambe tata nkoli yezu eli mosantu biso tozali kolelaka nini muntu mwindo alungwa wapi muntu mwindo azali komiyiba ye te malgré asali badoktora ya ndenge na ndenge mayele ya ndenge na ndenge etundi basava na biso batundi kasi tokosalaka eloko moko te au lieu tosala recherche po se découvrir pourquoi biso totikali nsima na baninga tokosalaka na biso recherche te intelligence eza na biso po ate nakoma il faut naluka biki yango nani asali ngai mutu mosusu baporte plume ya ndenge na ndenge babiloko na ndenge na ndenge kasi fo moninga asalela ngai biso moko po ate toluka nzela tosala biloko yango moye te mpo na nini eloko moko ezangi olie toluka yango tokolukaka yango te soko tokomi na ndako tozali kosalaka makambo totali batelevizio tozali kosepela pamba te tozali komona bililingi oyo makambo eza koleka na putu tozali kolandaka yango na batelevizio olie toluka nzela toyiba kasi ndenge nini bato oyo bakumini na stade wana moyen te or que likambo ya secret bapesi biso yango na kati na babible totangi kasi zero tozali banganga nzambe tozali balaiki tozali bato na ndenge na ndenge kasi biso surtout tozali kokomona ondire biloko bizangi kaka ntina mpo na nini recherche na biso ezali moke mayela maza na biso basava bazali kasi eloko esalama ezali te mpo na nini tozali domine domination tozali na yango moyini satana asi aloni yango na kati na mitima na biso yango wana sikasikawa tokomi bamitelangano nzambe tata nkoli yezu eli mosantu conférence nationale ekofungwama etika te bango oyo soko basangani batie likambo na kati na mesa tokoloba nini etokosala nini babongisa nzela wana bakokubongisa po ate makambo manso mazali na baninga pasi bazala komona kango mpusa emonana pamba te soko tiki biso solo tozali kocilaka soko tokomi indépendant biso yonso tokosala boye toute l'Afrique est maintenant indépendante même l'Afrique du Sud kasi mpasi na biso ezali kaka bato na mayele soko natie maboko na nga na poche nazala kotala lisusu moninga te na mimoni ete ngai kaka pamba te nalati kitoko pamba te na tuti kote ya kitoko na tuti cravate ubia bakosi ya kitoko bachaussure na ngai ya kitoko costume wana ezali ya soko ntalo nini tosombi tomimoni nde tokoki et pourtant eloko moko ezangi biso nzambe tata nkoli yezu eli mosantu ntango bakozala lisanga malamu nde babimisa nano likambo nini totikali nsima boye bato na mayele wana bakozala kuna bakoluka nzela po ate todécouvrir eloko nini ezangi biso lelo tokomi bamitelangani tokomi na pasi nzambe tata nkoli yezu eli mosantu salisa biso po ate conférence nationale na bofongwani na fermeture na yango
ezala na yo elongo moko te asalamaka na satana bana nyonso ya zairi bakokota na kati na sala wana bazala solo bana na yo baoka mongongo na yo nzambe tata nkolo yesu ni mosantu towokaki na tongo lelo tozali na 11 août 1991 etikali na biso sanza moko po ate ndenge tosengelaki réhabilitation ye oyo tolandaka namoni ete mpasi kukisa mokolo mwango po atelika mwana esalama réhabilitation de l'homme noir po ate tojunga esika na biso tozala lokola baninga tosala lokola baninga tomona lokola baninga nzambe tata nkolo yesu ni mosantu tikatelika mwango esalama soko tosali réhabilitation mikolo oyo olakisi biso mpona bosenga bolimisi esi ekoki papa lakisa na bana na yo ndenge nini tokoki kosala mpo ate tozwa manso maza na biso mpusa mingi tokimi soire yango ezali mindondo mpasi ekomi botungisama or que ezali kosepela na biso il faut te persévérer to penser à l'avenir bana na biso moko malamu nde tobanda komona bisengo byango pamba te bino bokosaka na bino te kukisa makano no yo nzambe na biso po ate biso bana na yo tosala elongo po ate yo nzambe tata nkolo yesu eli mosantu bokokisa mikano na bino epai na biso bato mabe tokosenga bino bolimbisi et tozali sûr et certain pamba te bino bato botindi biso pardon na biso bokoyoka yango tika te kimia ezala na bakonti na biso nyonso bakokota na salle de conférence me baoyo tozali pembeni olie tokenda kotiaka songisongi biso moko mpe toluka nzela ndenge nini tokosala mpo ate toyiba makambo oyo mazala kolekaka na kati na mokili ndenge tosi tolobili soko nazali na radio nafunguli radio naye kooka makambo azala koleka mokili mosusu soko nazali na television nafunguli television na ngai natali maoyo mazala koleka kasi biso moko au lieu to appréhender l'importance oyo ya mission opesi biso moyen te tozalaka ko admirer ya solo bato banani wana baaméricain ou bien france ou bien baanglais babelge etc kasi biso mokolo nini tokosala eloko moto mwindo l'orgueil ekamati biso koleka nzambe tata nkolo yesu mosantu lona bolingo lona totosa mibeko lona tosala misala na biso po ate tokokisa ndenge mino bolingi conférence nationale topesi yo yango zala le dominateur pamba te bato nyonso baza kobelela bele yo bamosusu tozali kobelela yo mais tokangami na makambo na biso oyo ya boswi epesi biso lokula prison yango nde eyingirisi biso na kati na boloko na biso tosengi ete solo pambola biso nyonso tu nde tozala na bango elongo tozali mosika tozala na ndako tozala na bilanga tozala na mosala ndenge nini makanisi na biso nyonso to ekende kona na salle de conférence po ate conférence nationale yango eleka na kitoko ensemble en votre présence po ate biso bana niyo tosepela beleki mia na nkolo yomela seko na njutu mpe na milimu na biso ekimia ezala na kati na mokili mwa biso kimia ezala na kati na afrique na mobimba pamba te afrique ebougie conférence nationale kasi tozali kokontinue kobomana conférence nationale kasi moyen te miso na biso bofunguli yango te papa fungula biso miso esika wana nde tosilisili na kombo na tata mwana mpe ali mosantu amen. Merci ndenge touti koloba libonde la papa na 91 bango batika biso na 92 me tokanisi nyonso wana elakisi ke epa tozokende makambo ekozala ndenge moko ye moko papa azalaki koloba ete kokabona ekozala satana na bana nzambe
Yoka kanze musungi na jeteki etikali muke. Jeteki azali banda mukili esalama jeteki su azali akota toyoka na nzembwana etikali muke. Banda mukili esalama tata nzambe alobika mbala mibale ya liboso epa wapi na bayuda bongo ya mibale awa na nkamba Yerusalemi ndenge nini mipepe ndenge na ndenge ezoyela biso ya mpasi na pasi ya mabe nzambe akosilika te wana tolakisa makasi na biso na mabondeli parce que nzambe soki asiliki tobebi na biso. Tolanda na nzembo makambo eza na kati papa elebe bozanga pembeni pona maloba ya papa parfois bozwi likambo na kati. Allez, jeteki
Merci, Jeteki Tolandi Nzembo. Tango nango ekoki. Mutu moko pe akoki kobebisa mokili. Mutu moko pe akoki kobongisa mokili. Likanisa mabe suku ye ebebisi mokili. Likanisa malamu suku ye mokili ebongi. Barobi mutu na mutu asimba elembo na ye. Po bilembo wana nde ekobikisa biso ntango wana suku ekoki. Merci beaucoup de Rwanda, Jeteki Tolandi Nzembo. Ye moko ntango ayaki na mokili papa Kimbangu abengaka bakoko na biso. Alobi ete Nzambe apesi biso mosala. Sala o Nzambe apesi biso tokokangama. Tokokota boloko. Boloko wana tokokota pona bano tokobota na bakoko na biso bakoya bana na biso. Bango nde bakozana esengo. Papa Maya Jacques oyo etikali lakisa biso ndenge ezalaka na 21 likambo tata Kimbangu alobaki na bakoko na biso. Po nyonso toza koloba elakisi ete yo mutu mwindo ntango na ye ekoki me tobongisa soki tozali kobebisa tozomipesa retard biso moko. Loba na yo papa Maya. Merci papa. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Ndenge toyebeli histoire na 1921 papa Simon Kimbangu asololaki na bakoko ayebisi bango nkolo Yesu apesi nga mosala oyo fona sala me mosala wana tokokangama tokokota boloko tokomona pasi mingi parmi bato bayokaki maloba wana epesaki bango mwa malili bamosusu balingaki neti bazonga sima lokola bayokaki ke tokokangama. Nde papa Simon Kimbangu ayaki kolimbolela bango ayebisi bango biso foto kangama tokota boloko tomona pasi po bana oyo tokobota na bana ya bana na biso bango bakota bakangama te bakota pe boloko te bamona bisengo. Nde ayaki kotuna bakoko bolingi nini? Nde bakoko balobaki tika ete biso tomona pasi po bana na biso na bana ya bana na biso baya komona bisengo. Nde a partir ya moma wana bakoko babangaki susu kokangama te bazwaki engagement wana oyo papa Simon Kimbangu ayebisaki bango ya